papa na ngai a diverganga na âge ya 8 ans. Ti bande ko na ba komo benga nga enfant chéri papa ye wana botu na ye enfant chéri papa. Donc bango ba yeba kité eloko ni bande ko leka na kati. Papa na nga bima na nga na âge ya 8 ans. Papa bande ko bima na nga ezalaki ni na libanda te ya ndako ni to bando keke part te. Papa ndo bima na nga na ndako. Pe ebaninga banda 8 ans. Ekobi na ngai ti ndenge na oloba na bino tina âge on aza nango. Tina niveau bandeko na ngai tokomai na niveau to bota. Zem nazwaki liboso ya papa na ngai. Tie ko arrive ke toko bota na papa na ngai bana mibale. Ok. Siko na vie na nga nde na boye naza na bana misato. Na bana misato wana nde naza na bango mibale baza ya papa na nga moko nde baza ya mobali na ngai. Donc nakomi komimona lokola eza ngati nakoka kosala makambo wana. Nakose retirera papa na ngai akomai koyela nga na ndenge ya butu. Ekomai lokola bitumba moko boye entre nga na ye. Nazomona ngo boye réel boye na réalité boye na tongo na olamuka na tali place na lalaki kaka ndenge eza neti outi obima na mobali ndenge esalaka. Nasengi yotambwisa ngai, nasengi yozala na ngai, natango nyonso nabelelaka yo, kolo yobomanga. Nasengi yotambwisa ngai, nasengi yozala na ngai, natango nyonso nabelelaka yo, kolo yobomanga. Sous télévision, chaîne Oyo Kokani na yo. Mesdames, messieurs, bonjour, bienvenue sur votre chaîne chez Bissot Télévision. Le plaisir est de savoir que vous êtes très nombreux en train de nous suivre. Je profite de cette occasion pour remercier tous nos abonnés, plus de 250 000 abonnés. Alors en tout cas, bravo à vous nos abonnés. Merci de continuer de nous faire confiance. Et je profite encore pour dire un grand merci à sponsor Nabiso parce que j'ai grâce naïe que Lelo Bondimi ko sala biso confiance et puis ko s'abonner à na Chebiso Télévision. Un grand merci na Jésus-Christ de Nazareth, il y a sponsor officiel, il y a Chebiso Télévision ainsi que cette émission derrière le masque. Mesdames, messieurs, je profite encore pour informer à tout le monde. Cette émission a été conçue pour les gens qui ne veulent pas se faire voir à la télé ou bien exposer leur visage. Raison pour laquelle, avec l'équipe de Chebiso Télévision, on a eu à concevoir cette émission derrière le masque. Ça veut dire qu'il y a des gens qui viennent ici pour passer dans l'émission Bravo Jésus-Christ. Il y a aussi des gens qui ne veulent pas passer à la télé. Alors, Neti, tout ça, la consultation prophétique, chaque jeudi, il y a de ceux, Sengi Boye. Papa, est-ce qu'il y a moyen, il y a Toya Koloba, tout ça, la Makamoto, ça, là, n'a passé, n'a biso, il y a ma Bekoleka, Kassidu, il y a famille, relation, Moussala, on ne peut pas s'exposer à la télé. Alors, bon, concevoir, biso, une émission, Oyoto, Bomba et Longimekasi, Toloba peut tout dévoiler Mayamabe Oyo to sala na passé na biso et aussi c'est parmi des conditions basay na Nzambe Oyo ba ko sala na Bravo Jésus-Christ pour ba les qui sont dans les délivrances et sengeli au
au dévoiler ma bé au sali c'est ils a par rapport il y a nenge nzaba sengi parce que sengeli kobimisa il y a ma bé au lobby au sala pour que bâtir maboko et puis ba salo délivrance, raison pour laquelle de concevoir émission Oyo derrière le masque. En tout cas un grand merci à tout le monde. Bobenga biso ba tout balinga les kana émission au ba les kana délivrance benga biso na numéro ils allaient afficher comme la biso que Papa Chic je veux aussi passer dans ton émission mais kasi nalingi pe na loba mabe ona sala soko boma mwana soki oboma mutu soki oyibe lo wa mutu soki pe osala mabe oyo na ebite comment expliquer viens te orienter yo te relaxer le lenge nini oyo okoki koloba makampe ko senga pardon pour que et ça la problème c'est voilà. Je profite encore pour dire merci naba héros dans l'ombre na moni na régie finale Denige Mosolo. Je vois les coordonnateurs Elie Sinandoukou, je salue aussi mon vieux Jojo Koji ainsi que à ma femme Lydie Moukadi. Je n'oublie pas maman Josette Kabessa depuis Londres, je vous salue là où vous êtes, ainsi que ma membre Nyon, son papa Alain, maman Georgette, je vous salue là où vous êtes. Un grand travail que vous êtes en train de faire, que Dieu vous bénisse, soyez bénis au nom de Jésus-Christ. Alors je m'en vais dire bonjour déjà, na invité à Moukola Lelo. Maman bonjour et bienvenue. Bonjour papa. Babengo na kombo ya nani? Babenga na kombo ya maman Makasi hein? Babenga na kombo ya mama Yvette. Maman Yvette Yambio na émission na biso derrière le masque. Voilà, tout le monde y yawa eloko nini memi tout d'abord. Eloko memi ngawa eza le passé na ngai. OK. Le passé na ngai elekaki malamu te. Na komona ngo elekaki malamu te parce que j'étais ignorant. Na yebaki te que le passé na ngai ezalaki malamu te. OK. Siko na koyeba ngo na ko consulter basala nzambe na ko fréquenter église ba séminaire nde na yo comprendre que on a banda ko sala na lipase na ngeza ki malamu te nde yango etindinga na ya awa na émission na ya koleka na loba na avouer o nyonso na banda ko sala ezalaki malamu te na miso nzambe. OK. Kasi betela biso na muzindo banda ni bandeli hein ngape mitune kuzanga te na mala kutuna yo hein ba question par rapport à makambo koloba makambo nini osala na lipase na yo? Makambo oyo na sala lipase na ngai eza soni mingi mpona koloba ngo mais malgré eza soni so natali kaka soni nzambe mpe akoyokanga soni ngo naza oblige naloba ngo mpo basala nzambe basunga ngai na mabondeli. Lipase na ngai na bomwana na ngai donc nazalaki na papa moko ya mabe, papa oyo aboti ngai mama Yvette nde naza liboso na bino naza na kati ya studio ya Bravo Jésus. Papa aboti ngai azalaki papa moko mabe, nazalaki na genre papa moko boye azalaki na misala mabe. Papa na ngai adiverganga na age ya 8 ans. Papa na ngai adiverge nga na kopesa nga bakado na koshérir ngai donc nazalaki lokwa bana nyonso te. Papa na ngai agataki nga makasi, agataki nga makasi ti bandeko na nga bakoma obenga nga enfant chéri papa ye wana botuna ye enfant chéri papa donc bango bayebaki te eloko nini ebandaki koleka na kati. Papa na nga bima na nga na age ya 8 ans. Ebandaki ndenge nini tan papa yaki na age ya 8 ans ngo ayebisaki yo nini azwaki yo ebandaki nini ala abima na yo esikuza bandeko babolingo azwa yo alala yo esalamaki ndenge nini ezali na kati ya chambre mama ayebaki ke papa azwaka yo to ezalaki secret ya yo na papa? Mama na biso ayebaki te. Ayebaki te. Ata ndeko na nga moko mpe ayebaki te. Nga liboso namonaki kaka papa kosombela nga bakado, papa kosombela nga bilamba, soki nasengi mbongo papa atardaka te fo apesa nga. Wana oyo kokola papa akosala babesoin na yo nyonso. Ozalaki enfant chéri, enfant gâté. OK. Papa azopesa nga oyo nyonso motema donc nazalaki enfant chéri papa. Papa bandaki kobima na nga ezalaki ni na libanda te ya ndako ni tobanda okeke part te. Papa ando obima na nga na ndako mais abandaki koprofite occasion wana soki bato mosusu baza te nde papa bandaki koprofite kosala nga
donc kobima na ngai lokola mwasi na mobali pe ebandinga banda 8 ans ekobi na ngai ti ndenge na oloba na bino ntina age oyo naza nango nabimaka na papa na basikre wana nga na papa pe papa yebisa ngai ata ndenge nini ata omoni sentiment ngo ya mobali oyo bozovivre na yo alingi oyo ndenge nini komeka kobeta lisolo oyo te papa abendaka nga matoi mpe etikalaki secret na vie na nga mobimba ata nazosola na bakamarade ata mobali aderange nga ata ndenge nini natikalaka koloba ngo te na miso ya bato nayaki okóma mpe na age moko boye oyo mwasi akolingana na mobali nakoma mona mpe baderangement mibali mpe bano comportement ya papa na biso ndenge abandaki kogate nga ndenge abandaki kosheri nga ndenge abandaki kozala na nga ebandaki kopuse nga te nalinga mibali nawumeli mpe mpo nalinga mibali voi meme bakamarade na ngai bakomai mpe ekomai sujet na bango bakomai mpe koseka ngai bakomai mpe kotiola ngai ndenge nini yo olinga mibali te bamibali ata baoderange yo camarade neti camarade na nga mo boye bijou mobali na ye camarade sikoyo ya mobali ne aderangeaka ngai naboyaka donc etonaki camarade na nga bi yo ozali ya mwasi monene boye mobali aolinga yo mpoza na mobali te oboyi pwani donc efeke papa na nga bandaki kolala na ngai ekomaki kotinda ekomaki kosalaki na bando boya mibali me natali ke nga na kovivre boye te naovanda boye bato bakomi kotiola ngai ndeni mwasi nalinga mibali te boye bakomi kotuna nga bamosuki ozalaka lesbienne nga na bi te nazala lesbienne te nde yaki opuse nga na ye kolingana na mobali oyo nga naza na ye ti lelo mobali wana nde ayaki kobala ngai ntango na acceptaki tokomi kovivre nde ye kosalama ke mobali alobaki fale abala nga abima epa na biso liboso ezalaki facile te mpona lobela papa na biso ke na mobali moboye tozovivre na ye asepeli aya kobala ngai ezalaki facile te nazalaki na kobanga tellement akomi koyebisa voir même bato papa biso azala matata estce kolinga mobali oyo abala nga papa biso bato bayebisi nga te papa te aza matata me mobali azoya na voi normal akoboya mpona nini ke abala yo nde baconseil naye kobota kaka courage na bi te nakomi mpe grande fille nakovanda boye te nde nayaki kosola na mama na biso alobi sava tokosola lisolo na yo na papa na bino biso tokosola nde nayebisa ye papa ya biso na miso ya papa ya mama na biso donc papa na biso akokaki koboya te liboso asala eloko aboya nga na insiste na ye papa aza responsable mobali ana asalaka na ye aza vraiment responsable ya kozwa nga charge mpe ya kobala ngai nde na soni wana nde papa yaki kondima na soni ya miso mama lokola azalaki wana nde papa yaki kondima alobaki naza posa na mona mobali wana ntango mobali ayaki apose baquestion nde papa yaki ndima mobali wana abala ngai mais malgré papa ndima yeke mobali wana abala ngai ezalaki ka pasi nga nakanisaki so mobali wana abali ngai tosali mariage nakoti na ndako ya mobali wana nde papa kotika ngai c'était pas le cas papa na ngai akontinuaki kotungisa nga kaka papa na nga akontinuaki kaka kotungisa nga kaka tobimaka na ye navandi na libala koto naza na mobali na ngai ya ndako abalaki nga koto mpe na papa na nga tozobima na ye ntina niveau bandeko na ngai tokomai na niveau tobota na papa na yo oui tobotaki papa wana aza papa abota yo to papa mobokoli papa na nga biologique mpenza oyo abota nga abimisanga na se na moi ok donc zemo oyo ozwa liboso ezali nde ya papa na yo zemi nazwaki liboso ya papa na ngai ok nga mona yeba efimaka zemi oyo eza ya mobali na ngai te eza ya papa na ngai tobandaki kobima kokende na bahotel ozobima na papa na ngai papa na ngai so aza bafeti kobengisa ngai na bafeti ya mosusu mama otikala nga na ke na feti na papa na ngai
tie ko arrivé que to ko bota na papa na ngai bana mibale baza pe na bomoi bana na baza en vie ndi na oloba boye na tiki bango na ndako nani ayebi ke bobota na papa na yo en tout cas moto ayebi te moto ayebi te ok soki papa alobaka nini apres kobotisa yo naka tuna mwa feeling ya ide ofanda tunanga mituna apres kobota na papa papa ayebisaki yo aprometaki yo nini apres kobota na papa avant na ntongo akomai na retard na baye papa zemo eza yo oyebi ke tokokontinue boye te mpo parce que naza déjà marié ndenge nini nga no tokokobota mwana nasalaki tu mpo nalongola yango mais papa aboyaki papa biso akoma ntina niveau osombelanga lupango kaka mpo akitanga motema nabota mwana wana nabota na ye mwana ntango nazwaki ezemi ya liboso nga ntango namonaki abie wana papa ndenge asalinga en plus eza eloko moko ya bomesano ebandelanga banda bomwana nazalaki oblige nakangaka monoko natika na nde toyaki kobota ne susu mwana ya mibale ok siko na vie na nga nde naboye naza na bana misato na bana misato wana nde naza na bango mibale baza ya papa na nga moko nde baza ya mobali na ngai donc motema na ngai eza na kimia te naotala na age nakomi nango likambo ebandaki banda mokie mpe nabombi secret tikalika ya nga na papa na nga ntina nakomi lelo mwasi monene ka nde naza mokolo boye ezolekela ngai esanga mpasi na motema so nakanisi donc nakomi komimona lokola eza nga te nakoka kosala makambo wana donc naokoka lisu te eloko mpe nde epousse nga vraiment ke naya koluka basala nzambe eza ke nde natalaki na émission namoni moto abandaki koloba wana mambo ya vie na ye vraiment eza ka nde nga na opase etravaillaki nga makasi donc butu wana momba nalalaki te yango wana etindai ngai nde natalaki na émission yango etindai ngai nakende viaza nakutana basala nzambe ndenge babondeli mpo na ngai basali nga délivrance esengai kaka ke naleka na émission naloba makambo oyo ezopesa nga mpasi ok mais sikoyo mituna mwa eye natuna nano papa sikoyo bokabwani wapi bokabwani ndenge nini papa tokabwani mpo nga moko polo nzoto mpo nde balobaka moto ye moko aza maître ya nzoto na ye nde naye kozwa décision a partir nde nakende okutana basala nzambe ndenge batalisi nga ke likambo na osala eza mabe likambo na osala eza likambo nzambe akosepela nango te nde naye okabwana papa ye osala vi na ye yo mpo osala yo papa tiko nde toloba boye aosala vi na ye papa mokolo nakendaki kolobela ye nakendaki na biro na mosala place papa asalaka lobelaki ye tozalaka biso mbale face à face nalobeli ye nabi papa en tout cas ngai nabongwami déjà naza susu mwana na yo oyo oyebaki ifeti te nakomi daa moto mosusu makambo oyo tosalanga na yo eza malamu te na miso ya nzambe naye koyebisa oke oyo nyonso tobanda osala na yo bosana yango sala lokola eloko ezalaki te nabi oza papa na ngai yo moto boti nga mais nazalaki ignorant naye kocomprendre yango ke tobanda osala erreur tobanda osala eloko moko oyo tokosala te na miso ya nzambe en tout cas papa comprendre ngai libere ngai tika ngai luka mwasi mosusu oyo okozala ne lokola mwasi azala maîtresse na yo nga naza mwana no nakozala maîtresse na yo te alobaki nini mais ma grande surprise nakamwaki papa azoboya maloba na ngai azoboya voi meme nayebisaki basala nzambe
bayebisi nga eza mabe nauti babondeli mpo na ngai nde naoloba boye nde naza boye nauti oleka na badelivrance ya makasi. Papa azoboya, papa azoinsiste kaka nga na ye tozala mwasi na mobali comme d'habitude. Nga mpe na part na nga nabaki natelemelaki ngo na bi papa naboyi kuta ezalaki donc nakomi ntina koganga na bureau, nakomi na koganga na bureau ntango amoni nake nakomi koganga na bureau aye kokalme nga o te tika bato bakoya koyoka tika nayoki nga biso koyoka te nakoya na koganga mpe na koganga lisusu mpo namoni ke nakomi na suka tika ngai na vivre vie na ngai ya mariage na ngai nde na mobali na ngai. Lokwa mobali na ngai ndako ayebi te etikala kaka bongo lokwa basala nzambe deja babondeli mpo na ngai na vue oyo ezalaki na motema na ngai babondeli mpo na ngai nalingi natikala mwasi moko oyo nazosalela nzambe natika bavi wana oyo ezopesa nga ere nyonso kipabilité na motema ere nyonso nazolela ere moko même nde nazwi délivrance nakoso te papa na nga nazolela kaka so nakanisi kaka pasi na motema me basala nzambe bayebisa nga nalelaka te lokwa nayaki dana na se ya makolo basala nzambe babondeli mpo na ngai yango naye na témoignage na ngai awa naloba ngo mpo nazwa kimia kutu nabosani mpe detail moko papa na ngai avant naluka basala nzambe ekomelaki nga problème ntango conscience na ngai ekomoboya makambo oyo nga naosala na papa na ngai donc nakomai lokwa neti komi retire moke mais nakose retire na papa na ngai akomai koyela nga na ndenge ya butu ekomai lokola bitumba moko boye entre nga na ye nakolala na butu boye nazomona pena lokwa neti naokoshe na mobali mso ezoyela ngai na butu na bandoto nazomona pane naokoshe na mobali nakolamuka mpe na ntongo boye namoni mpenzaki lokwa moto naotokoshe na mobali voir meme bisiko nga nalalaki wana okomona pene esali vraimen ke neti moto autai kokoshe na mobali. Oh là là. Papa komona na ndenge ya molili me omona ngo mpe kena bauti kozwa ngai nazomona ngo boye réel boye na réalité boye na ntongo na olamuka na tali place nalalaki kaka ndenge eza neti outi obima na mobali ndenge esalaka tellement nazali na mobali na ndako na korapidité na changer badra na bongisi kaka po mobali aremarke te donc ekomelaki ngai mpenza vraiment problème nakoma ekutu mpo nalala bien ke nalala bien namona biloko wana te nakoma ye mosusu mwana na kati verset biblique nabaki na kibomwasi na ngai so nabaki bongo te nakolala mpe bien te nakomaki vraiment déranger soki na kati verset biblique utu bible ekomani na kosila ngai bapage ya bible ekomani kosila ngai likola kokata kobaka mpo nalala bien donc vi na ngai ekomi mpenza tourmenté nakolamuka boye naoseka na baninga bato baomona visage na ngai ya koseka meme so naoseka na bana na ndako so na mobali mosu bacamarade mais en réalité na nga moko na bande koyoka bien te meme so naovanda na tikali eboye moto akobenga ngai Yvette nakenda donc moto fo abouge nga mpenza na nzoto boye mponga na mizongisa donc nde naoloba boye naoyoka chair de poule naoyoka lokwa nga te motema pasi makasi siko bana oyo obota na papa na yo ozokonte kosala bango nini koloba vérité na mobali oyo abotisa yo to mobali abala voulais-je dire na mama na yo to kosala ndenge nini bon de moi-même na jugeaki bon ezalaka secret lokwa deya navouaki epa basali ya nzambe nayebisa bango mpe babondeli mpo na nga namoni ke koyebisa mobali na ngai ya ndako ke bano baza bana na yo te bano mibale baza bana toboti na papa na nga ekokabola libala na ngai wana mpena libala na ngai ekopansana nandimi teke mobali na ngai kozwa temps ya kolimbisa ngai na arte ya bongo akoki kolimbisa ngai so na bota eta na mobali ya libanda me na papa na nga ekozala vraimen malamu te
ya koavouer yango liboso na ye. Donc de moi-même na préféraki ke na garder ka secret wana kaka biso na basala nzambe nde toyeba yango mpona kobatela mariage na ngai. Voilà, par rapport ya makambo ekomeli yo, conseil nyoko kopesa bandeko nyonso baotala yo oyo mpe kozala neti leçon to dite ya bandeko oyo bakose retrouver na même cas na ndeko na biso boya mbangu boya koleka boloba bobimisa basekret ntango bozala na bomoi esengeli koloba mpe koconfesse kosenga bolimiso epai ya tata nzambe ye alimisaka moto nyonso. Donc oye koloba basali mpe bazali bakokambola baprière bakolandela yo de près pour que oyeba kozala na kimia. Na makambo ekomeli yo bandeko baotala yo. Bon, na makambo ekomeli ngai na vie na ngai na kosenga na bandeko na ngai oyo bazolanda ngai ata problème yango eza ndenge nini ata bakutani na bacirconstance moko ya mabe ya plus pire voire même oyo mpe eza ya mabe koleka ngai bavanda bongo te. Eza na basala nzambe oyo nzambe atie bango na mosalaka mpo baede biso bato ya baka oyo nga mpe natalaki ndenge moninga alekaki ndenge alobaki makambo na ye namonaki ke nga naokasaka nga mona na ka oke eza mpe na bato mosusu baa na ka na ngai nakosenga na oyo nyonso baoleka na baka oyo nga naleki nango na vie na ngai bavanda bongo te baya koconsulte basala nzambe. Basala nzambe baza baoyo nzambe atia bango na disposition na biso mpo baede biso na losambo mpo basunga biso. En tout cas nakosenga ke bao nyonso baa na baka oyo ya bacomplike oyo eza difficile bamoni baza na mposa koavouer lokola nga baboyi kobomba ngo etikala kaka secret na bango moko baya koleka na émission oyo baloba mpe baka na bango. En tout cas nzambe akosunga bango lokola asungi ngai. Siko nde nalobi boye motema na ngai ekomi pepele nakomi vraiment mutu ya esengo a partir nde naleki na émission oyo otikala na bandako te bokanga motema te boya koleka lokola nga mama Yvette ndeko na bino naleki na émission naleki mpe pa basala nzambe badelivre ngai donc nakomi kimia nayebi ke nzambe wana akozanga te kosoulage motema na ngai libela na libela mpe kopesa nga kimia na vie na nga mobimba. Voilà, mesdames, messieurs, on est à la fin de cette émission Derrière le masque. C'est-à-dire que cette émission, comme je venais de dire tantôt, on a conçu ça pour des gens qui ne veulent pas se faire remarquer. On a la télévision, on a famille Kopanzana, il y a un concevoir émission Derrière le masque, ce que bravo Jésus, voilà, je dis un grand merci à sponsor, à bis officiel, Orphelinat, bravo Jésus-Christ, et Fungwamaki, Bomonaki Bana, Bomonaki Inauguration, merci na pasteur Mike Kalambayi, merci na pasteur de la foi, na visite na Bino, pour na toujours soutenir orphelin. Merci beaucoup na pasteur de la foi, tout le monde qui bilogo yaki bilogo tellement belé nzamba pambola yo. Nzamba zong sa mingi na batu nyonso oyo bachaki loboko na réalisation ya orphelinat bravo Jésus-Christ. Ndenge na sengaki to luka ba partenaire oyo bana kopesa biso quelque chose pour na loyer ainsi que pour na kolia bana contacter biso na numéros affichés. Na pesi mbote pe na batu nyonso balingaka biso te. Mbote na bino. Ce qui Jésus-Christ a zongi te tokutana pour na émission sika. Bye bye.